Yango. Oh là la raté. N'a pas de problème, tu sais. A connaît pas demande Hémorroïde. Et vous dites, oh, il y a diabète. Et oh, nini, oh, le colosime, nini, rhumatisme. Et c'est ça. Tout ok. Bio café et au salon de lengue. Tomé la carne bino yango. Force en bête. Danger. Maxi Bluff, café original, Bandeko tomela yango. Eba mama maputa yango mwasi africain de liputa mama. Ta liputa ezoleka mama liputa kitoko. Oaza na posa ya gros ya detail nyonso mama benga biso na numéro ezoleka na toko pesa yo na poste partout ozali mama toko tindela yo maputa ya qualité ya bien ya super wasi. Oya ningi ba uniforme ya fête ya mabala mama ezali. Oya miziki ezali tout mama ba numéro na biso ya mwana tozolekisa partout ozali tokotindela yo na poste kozwa kitoko kokoma kitoko. Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, soit des shows Denar TV, merci Nabao Balandi des shows Denar TV. Tu es tout partager les sous ensemble, kakandi tu sur la canabino papa maman Simba Naboke. Nazana di solo moko maman na biso benga na des shows Denar TV, maman lobi des shows beta li solo pesa conseil na communauté, quel est le problème, zala branché, to les ki na détail. Na rolinga yaya olanda li solo oyo très bien. Oye ba conseil nini yo kopesa mama na kati. Lisolo oye za difficile. Mena kolinga yo landaka ndenge to obeta lisolo. Conseil nini okopesa mama, conseil nini okopesa na couple oyo. Mais avant to beta lisolo, nazangite koyebisa bino lisusu merci beaucoup. Na ba o ba pesa kinga ba meilleur ve. Ba audio na bino nyonso na yoki yango. Merci nzamba lola apambola bino. Merci pe na ba o batinda ki ba video. Na moni ba vidéo na bino nyonso ba meilleur ve na bino na ebike to komi les deux hein. Donc voilà, merci beaucoup na ba o nyonso ba kanisa kinga ngape na kanisa ki bino boza et belé na chela ki bino ba meilleur ve na bino par image na banzi bandeko nyonso bazwa ki yango na mona ki pe ba commentaire na bino na mona ki pe ba souhait de comment dirais-je ba meilleur ve na bino botindela kinga na mona ki yango. Merci Seigneur. Na ebike toleki na kimia nzamba bateli biso toza déjà na kati ya 2021. Mais na nyonso Bible lobi prier sans cesse. Ya kokota na 2021 nde yango esukisi mokili te. Mokili continue kokende, c'est-à-dire demeurer dans la prière. To continue kotikala na se ya makolo na ye na se ya ngolu na ye. To batela mangonga mulai e kosala bien. Na ebike tantôt pa na yo pe okoti na 2020 mais avec des problèmes. Bible lobi dans toutes circonstances que la gloire soit rendue à notre Seigneur. Na pas sito bisengo, lokumu ezonga pa ya nani? Pa ya kolo Yesu Masia. Ba o baleka ki na kimia, lokumu pa na Yesu Masia. Ba o pe ba kontina ba problème, ba difficulté zanga kate na vie, lokumu ezonga kaka pa ya nani? Pa na ye moko mokeli na nyonso mokeli na likolo na se. Tobeta lisolo, merci beaucoup na balandi nyonso a des shows Denar TV. Tokutani lisusu. Mbula sika. Yaya tomeka kochanze. Tobeti lisolo mama. Mama na biso benga na des shows Denar TV mama zolela. Mama zolela mobali ya kimi asundoli ye na bana. Quel est le problème? Mama lobi des shows ezana congolaise moko auti Kinshasa. Problème ezana Liège. Problème ezana Liège. Ezo pela na Liège.
mobali akiminda kwa sundoli mwasi na bana ya tokomi na mbula sika babiloko kokimaka bandaku osundoli mwasi na yo osundoli bana na yo oke kosala babiloko moko libande ezangi mutu na makolo non ça fait pas bien yaya tomeka kochange na bajar pe ya baémission tozosala ezaka mpona koluka ke tomeka kochange totika bacomportement ya kala voilà. Maman lobi de show ndekwa mwasi auti Kinshasa, congolaise auti Kinshasa akiti na Liège. Congolaise oyo aza presque na 3 mois na Liège, 3 mois ya pamba. Akitaki na Liège le 12 octobre 2020. Voilà. Akitaki na Liège le 12 octobre 2020. Mwasi azaka na 3 mois. Mais problème ezanini. Maman lobi de show mobali nanga abalanga. Mobali ya maman na biso babalana. Mobali abala ye bien, bavandaki na bango pe très bien, bavivaka bien, baboti na ban. Mais chose grave, comment on a congolaise a quitté na Liège? Congolaise a na Liège, aza mère de 2 enfants. Congolaise pe abala na Kinshasa, aye na bana na ye mi balé na Liège. Aye ko vivre ndé mutunyo soit vivre. Et alanda li solo très bien oyoka li solo oyo pe sa maman conseil et puis nini yo ko baksana kat. Tout ça on a besoin ba sage na ba problème abu. Maman lobi de show na minute mobali ko kangana na congolaise wana mère de 2 enfants. Mobali a langwe. Mobali a langwe asundoli mwasi oyaye na oyaye bana akipaka lisusu bana te. Mobali akipaka bana te ba langage komi kaka ya mabena mwasi. Maman lobi de show maltraitance. Mobali akomi ko maltraiter maman na biso kolo lisolo na bana azo kipe di susciter. Problème eza boy. Congolaise oyo aza chroniqueuse. Congolaise aza chroniqueuse. Congolaise azo continuer ba show na ye, ba émission na ye. Mais problème eza na kati mobali asundoli oyo ye mwasi ake kolanda chroniqueuse. Maman lobi de show na ndenge na landi na sali ba investigation ndenge batu bazoye bisanga ndenge tomoneli mobali azolanda nani chroniqueuse mais baza mwasi na mobali te landa li solo yo moko comprendre li solo nini ekoza na kati conseil nini okopesa mama mais question o mama lingi to beta li solo ba pekisi mobali na ndenge nyonso mobali aboyi koyoka na Liège ezoyinda. Mobali azolanda chroniqueuse soka ke ba tournage ake ba émission na ye ba makambu na ye mobali akotika ndako tongo akoma okotaka à 23h mobali na sima chroniqueuse question o mobali azana oposa pa chroniqueuse mobali akomi na besoin ayebana ye azana besoin ndenge chroniqueuse osala ka ba émission babwaka kaye ye pa monanaka bakanga ba photo na chroniqueuse basala ba délire. Mais chroniqueuse na lobi aza femme mariée, mère de 2 enfants, ayena bana mi balé na Liège. Tout ça wana. Maman lobi de show, mobali otayi ko somba voiture dernièrement. Voiture a sombi na mbongwa bana. Monika ande batu baso ba mbongwa bana moi économie, ba maman boyebi ndenge zaka. Na économie wana, ba ye ko changer voiture, mobali ye ko somba mutuka mususu na mbongwa ya bana. Basangisi mbongwa bana basombaki voiture pour la famille mais chose grave maman lobi de show voiture wana biso tomataka suscité na maman na bana bakotaka na voiture wana te voiture ekomi ya chroniqueuse mobali akomi garde corps ya chroniqueuse mieux akendo sale la chroniqueuse ba course na ye amemaka chroniqueuse na bana na ye na kati ya voiture wana mais bano ye moko aboti na Belgique bazo kota na kati ya voiture wana mwasi na ye kutu na voiture wana anyataka te bano ya ye banyataka na kati ya voiture wana te c'est-à-dire voiture ekomi neti ya chroniqueuse papa akoma na ye chauffeur ya chroniqueuse ami komisi chauffeur ya chroniqueuse ya ba course ya chroniqueuse. Maman lobi de show comment expliquer mobali ya bimaratongo azonga à 23h auto tika chroniqueuse na ba course na ye na ba show na ye biso to ba ba émission chroniqueuse au luka ba émission activer chaîne na ye mobali ya kangami na chroniqueuse wana eza na Liège problème. Chose grave maman lobi de show mobali akobima soki chroniqueuse ake Belgique bakumbani na mobali na ye bango tout en fait soki ake na Bruxelles pardon soki ake na Bruxelles balongwe Liège bake Bruxelles soki chroniqueuse ake Bruxelles
mobali pa kokumbana na chroniqueuse 3 jours mobali akiminda mobali a voyagé na chroniqueuse 3 jours so chroniqueuse obeta 3 jours mobali osa 3 jours libanda so chroniqueuse obeta 1 semaine mobali osa 1 semaine libanda dernièrement a bauta ko kende na Bruxelles chroniqueuse akende osala babiloko na ye ba émission na ye azoluka ba show na ye voilà mobali pa kumbani na chroniqueuse 3 jours banda mobali akenda mama azomona ka na Facebook nde mobali akoma kubwaka ba photo mobali azongi na Bruxelles ko uta Bruxelles bazongi na Liège baswani na mwasi ayebisi mwasi na etala tika ngandenge naza na chroniqueuse na okiko sunga na ko pese même mukanda po mobali aza belge abina ko pese même mukanda c'est juste pour na aider yaya niveau nini ya ko aider mutu ya ndengo wana oya yoba na otiki pona ko luka kaka ki vedette mama lobi de show mobali azoluka kaka yebana posa na yeza abima ayebana ndenge babwaka ka bato ba mabanga ya muna na kana ba video soki chroniqueuse osa makamne ya vandi wana ko zela ye ti ya kosilisa mais mama lobi jusque là amoni indice ya ye mwasi na mobali te meloko ezokamwisa comment oki ko sundula oya yebana asundoli oya ye mwasi mama lobi de show to swani na bondeli mobali na fukami soki problème ezali limbisa to bongisa to zongisa harmonie na ndako mobali alobi lokuta mobali kaka chroniqueuse yango mama lobi de show beta na ndisolo na yoka conseil ni bandeko ba kopesa nga mobali akimindako chroniqueuse mama bana mibale voiture o mobali asombaki pona bana na ye ba vivre nango na Liège voiture ekomi ya chroniqueuse na bana ya chroniqueuse mais bana ya mama na biso ba kolombongo bakotaka na voiture wana te mangala nde mangala mama na biso kolo mbongo kolo voiture anyataka na voiture wana te voiture ekoma ya chroniqueuse esali mawapasi na son eloni to linga to bakisana kati ya mobali akomi déjà na 47 ans tata ya 47 ans ya ozoluko ya koyebana lelo bibilo mse salama na communauté baninga baluka koyebana na ba 30 ans ba 25 ans ba 30 ans 35 ans mobali déjà à âge à 35 ans ba o baboti déjà avant aza déjà na famille munene oza déjà un responsable kolukani yoko luko kende koyebana na âge à 47 ans 47 ans mobali okenda kende koluka koyebana na sima chroniqueuse en même temps chroniqueuse aza femme mariée aza na mobali ne na Kinshasa chose grave chroniqueuse asoli na mama na biso kolo lisolo ayebisi mama mwenga nde naza na bala naza na mobali nanga na Kinshasa mobali na yo nda ye kolandanga aza na posa ayebana kesho eza aza na posa ayebana yango ye moko azoya kolanda landa na sima kokumbela chroniqueuse biloko kokumbela ye bakoli kosalele ba course mwasi ye moko ayebisi muninga mwasi yaya nini yo ko comprendre na kati oyebi er moko elo ninga olinga na baksa eza na batata mususu bino monde bozomi okisa soni pona ba âge neta ba 47 ans yaye komi moi retard pour luka koyebana et comme moi retard pour luka koyebana baninga ba luka koyebana tant bazai ba jeune na ba 47 40 ans tu ko kende likolo eza ba âge o mobali akitaka abandi kozwa sans responsabilité voire même pour les femmes moi si déjà na ba âge ba 40 eza âge o moi si akitaka okomi déjà mkolo yaya to meka ko changer yaya mbula sika marambo sika biloko ko kimaka basi ko kimaka bana ko wela ka bambongo yaya to meka ko changer ba émission peut tout ça les aka juste to meka ko changer yaya c'est pas pour inverser les gens mais plutôt to meka ko changer comportement manière la façon de vivre na minute maman na biso azolela mama baboti pe bana na mobali comment atiko ya yebana akomi ko kende ko sunga bana mususu isa mabete ko sunga ina bana mais question ezake zwata na famille na yo moins de temps ezala libanda plus de temps na famille maman lobi des choses depuis chroniqueuse akitaki mobali pas changer depuis ka bakende ko yebana na chroniqueuse mobali a changer mobali akiminda il s'en fout de tout soka bimina tongo a rozonga 3 heures du matin tous les jours 3 heures du matin à côté soki chroniqueuse ake na Bruxelles mobali pas voyager chroniqueuse a na droit que na ye za ba boulot na ye ake ko travailler 3 jours na Bruxelles
mobile pe 3 jours na Bruxelles, mobile oke dolala na libanda na kati ya voiture pona kozela chroniqueuse. Yaya na ebite nga na betika lisolo ndenge mama apesi elo ni yoko comprendre na kati. Mama lobi de show mobile oke lala na libanda na voiture 3 jours pona kozela chroniqueuse. Si ça ja ko futa ba hotel partout bazo kenda zo futa ka ba hotel kolala ka na ba hotel kolala na voiture libanda pona kozela ka chroniqueuse asi sa musala na ya chronique po bazo nganzela moko. Quelle volonté! Quelle volonté en même temps oya yeba na sundoli. Maman lobi ba nyata ka isusu makolo na voiture wana te mais voiture asombi on na mbongo bana. Mbongo bana ba économie ba sala kina mwasi ne yango ba sombi voiture pour na intérêt ya famille mais voiture est comme ya chroniqueuse. Conseil ni yo kopesa mama na biso o to ngai to lo ba pona mama ngo wana mama lobi de show beta lisolo na yo kaneni bandeko ba ko yebisanga. Yaya o comprendre ni na kati. Sauf que maman lobi chroniqueuse a lobi ba bimaka na yete ezaka juste mobile ndazo luka yebana yango bakangani. Vrai ou faux, je connais pas trop ngana betika ka lisolo ndenge kolo lisolo alingi ezala. Yango mama pe asengi conseil a sala nini. Elo ni yo comprendre na kati. Conseil ni yo kopesa mama na biso. Yaya to changer. Okima oya yo bana po kende Holanda. Ba charge mususu yo ebi mutu na makolote. Na ebite soki ezaka ndenge alobi okende komemela chroniqueuse ba colis, ba valise, ba caméra, je ne sais pas na ba biloko nini pona koluka ke yepe akoma je ne sais pas chroniqueur. Na ebite biso to beti lisolo mais yaya ekosala passe na âge à 47 ans okende koluka oyebana po kende wapi. Pour kende wapi biloko asoni yaya to kotimbula sika yaya to meka ko changer. Donc merci beaucoup benga de show Denar TV na basija bien yaya to beta masolo tout toza wana pona bino to beta masolo to beta masolo tout oeza bien pona batu pesa to lobelango ekosala bien. Numéro na ngango wana ezo circuler yango na pe telemi wana gravé na WhatsApp, même numéro appel, même numéro kozwanga. Le plus important yaya partagez votre émission, partagez massivement. Tout partage à Masolo à nous Bana, c'est très important. Soko Talingamba Alboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV à la réalité. Aimez, commentez votre émission. Et Zalaki Abino, humble serviteur. L'homme de bonne foi, Zala branché, bah, Michel Zakoya. Puis sa réponse. Ciao.